Talaki ndeko Papa Rolls. Napesi bango te place ayaliki ndenge alobaki no kotala dossier ya Ferre, andimi te Ferre azali na prison. Je dois continuer mes enquêtes. Maintenant, il y a des éléments qui commencent à montrer ou à révéler que Ferre Gola n'était pas en prison. Lokola numéro d'écrou, parce que moi j'ai voulu entrer en contact avec Ferre Gola. Nasali ba recherche, naluki partout. Na ba numéro de téléphone, il faut appeler. Et bakuna ba exiger nga babi, il y a des numéros d'écrou d'abord. Numéro d'écrou. Bon, Papa Rolls aza motu nanga, zwanga bien, napesi Zwanga bamote. Bien. Papa Rolls, omoni na Instagram affaire, tala na se kote bamessage, bakoma numéro d'écrou wana, akopia kaka wana, beta oyeba. Na Instagram na ye? Eh, na Instagram affaire batie numéro d'écrou na se wana. Bakomi na d'écrou? Eh. Ok. Papa Rolls so aza na besoin ngo, azwango na se wana, eza yango. Papa, mais ye atali na prison te. Hervé Gola Bateringue, numéro d'écrou opesi wana, yango wana, mais il vient de sortir lundi à 6 heures selon bango. Mais soki baza na numéro d'écrou te, ekotikalaka mpe ko kozwama te ke o Ferre azalaki na prison. Eloko elakisaka Ferre azalaki na prison eza numéro d'écrou. Mais maintenant, pourquoi naolobaka Ferre azalaki na prison te? Parce que d'abord, ndenge bakangelaki Ferre ezalaki Stade ya Fally Ipupa oyo ndeko nazobongisa kobeta mwa pour dans 2 mois. Stade des Martyrs wana, c'est pour la première fois bamona un show na Stade des Martyrs, c'est-à-dire bamona lumière, matos euti na libanda, eyeba ingénieur ya kine ya libanda, donc un vrai spectacle. Donc, Te, nga mpenza makambo bato nalobaka te, eza ndeko nanga, limbisanga kote. Oza artiste congolais. Te, makambo bato mpenza. Te, aza artiste quand Te, même. tunaka nini? Fally aza artiste. Tozwa discussion Ya te. bato. Makambo bato mpenza nakoloba te, limbisanga mpenza yo, yo ya ndeko nanga, yo oza ndeko nanga, makambo bato mpe nasengi bolimbisi. Journaliste n'a pas d'amis awa. Te, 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 te. Te, te, makambo te. Ya Fally akobeta dans 2 mois awa, okoloba Mon frère, na Fally? Mon frère, makambo bato mpe nakoloba te. Donc naza mieux placé te. Nga azala nanga na Paris, pale nanga ezala na Sainte A, donc nayebi ku makambo ya stade te, nayebi nanga nakenda mpe ku bamakambo wana te. Eh, Wenge 12. Nayebi te. Est-ce que c'est vrai, lelo bato balobaka yo na Ferre Gola eleka te, c'est vrai? Eleka te, toyelani, ngai yemba te. Parce que tomoni yango na Dynastie, tomoni na Dynastie, ye mpo ozalaka na Maison Mère, abeta mpe na yo, mais asala appel na yo te. Eza important te, eza ba important te. Dynastie abeta mpe nanga, asala appel te. Ebo siko nde nazala na Sam Chintu na Modoko, nabeta mpe na académie ti. Donc mokili eza yango bongo, eza bongo, eza ezela ebongo kobeta na Dynastie nde eza olongi lola to okufa te. Eyaka Dynastie te, oyoka mpe obeti na Dynastie, bobimi na libanda kare niatio te. Eza mpe batante, eza mpe batante. Papa, tokondimaka makambo mosusu na kondima te, eza mpe batan na kosolola mpe aza ndeko na ngai. Ngai nasepela na projet ngo eke liboso. Soki azwi nga te, me kote mosusu mpe tokozala bon, akozwa nga mpe na ndenge nini? Nga aza nanga artiste indépendant et puis champion déco. Papa, akozwa nga na ndenge nini? Aza frère na nga. So tokutani un jour, tokoseka na biso. Soki azwi nga te, me album asam mpe nabeteli ete ozobima, ebima soki Te, nga na ba Maison Mère, Wenge. Mais nazala mpe na Ventsonet, tovandaka kutu na Ventsonet, toomela na so bacafé kota bala Concorde, toomela apres neni mosika ndeni, eloko wana eza ndeni ya boyeboye. Donc la vie eza bongo, eza bien ndenge asangisa bana mai, c'est bien, c'est bien. Tokoma na posa na yo, akobenga. Papa, papa, toyokanaka te. Nga komoyembi te, ngai yemba te, nga beta ya guitare. Donc osenga nde na Ferre, soki azokanga, azwa Polistar po ya Poli aza na kini kuna, azwa mpenza Poli, abakisa ye na eloko wana. Poli azwa mo mbongo, esali mpe bien etanke motu na biso. Tokembakemba mpe na makambo yango, abenga ya Poli, ya Poli ndenge nini, tya mwa nzembo moko na Dynastie, esala bien. Salut, bienvenue, c'est Congo Mokili TV. Merci na abonné na biso nyonso. Merci na nyonso to opesaka biso litoyi. Merci na Edino Image, merci na Rolls, merci na bato nyonso to bolandaka biso. Nayebi ke boza ebele ebele ebele. Merci na bino mpo opesa biso attention, mpo opesa biso temps na bino vraiment mpe talaki oza na train, oza na métro, mais opesi biso mwa temps, otie ba écouteur no, mais ozolanda biso. Merci na bino. Nayebi ke otanga minute na train, otanga mpe na métro. Merci na yo. Donc ya bino te tosolia, nayebi ke bolandaka biso vraiment toujours na baanalyse na biso tosalaka, boza ebele ebele. Merci na vie na ngai Invent Tumba na Anvers. Merci na Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle. Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, babi VIP. Jimmy Chimanga asolaka Edino Image, Edino Image, Jimmy Chimanga, Bruxelles, Paris. Donc yango mobimba toyebi boya ebele. Bino nyonso tu na boulevard 70, boulevard Anatole France, koto eza salon na bino ya bastar, koto oyo kuta bastar nyonso tu oyo bayaka kocoiffer awa. Osali mwa snap, okangi mwa photo, ozongi bonzenga, otikali na souvenir. Merci na Glody Diakese na kati ya Ninov, mwasi ya bozwi, mwasi mpe ya mbongo. Merci na yo mpe merci place bango nyonso bazali. Merci mpe na Otis Mbala na Reims. Merci mpe na maître Léon Nieka na kati ya Reims. Merci na merci na bino nyonso na biki boza ebele. Merci na Mireille Sanduku bafana, merci na bino nyonso. Tu lelo tokoyamba artiste oyo aza na talent makasi, en plus aza mpe na parcours oyo tokosolola. Aleki na Maison Mère oyo eza orchestre ya le phénomène Werrason. Aleki mpe na, si je ne me trompe pas, epai na vie na biso Sam Chitu oyo ezalaki ensemble Quartier Latin Academia. Donc aleka mpe wana. Donc aza na parcours oyo tokoki lisusu koprésente ete aza molobeli ya bato wana nyonso, baorchestre wana nyonso mibale oyo tokoswana lelo. Merci na bino nyonso. Merci Rols, okofungola biso tozwa artiste mosika sika, mosika sika, mosika sika. Okopesa biso déjà mosika sika, artiste talentueux. Donc ayebi mpe mosala makasi. Ntango ayebi mosala makasi, ayebi mosala makasi. Mosika sika, artiste, boni santé? Nazoloba ya lindanda, azoloba ya lindanda. Bolanda yango. Entre temps bosala effort, 3 minutes ya dosage ezobima, 3 minutes ya dosage kala te ezobima avec musique ya musique libaya. Donc 3 minutes ya dosage kala te ezobima. Donc bopesa matoi kwa Congolaise, basa kitoko mpe ya bwanya, bakolisa biso na Kongo. Bamama ya Kongo, basi kitoko. Ngonya bamama congolaise, basa kitoko mpe ya bwanya, bakolisa biso na Kongo yo. Bamama congolaise, basi ya mpiko. Merci ya musique, merci Musika Sika Libaya, merci na yo ndenge ondimi koleka na chaîne na biso, koleka mpe na émission na biso oyo eza moko de Gujibo, oyo basili ba de Gujibo. Donc cela veut dire sentir goût quoi. Ya musique, boni santé, boni makambo, boni mpe orchestre, boni mpe 3 minutes ya dosage? Si na balandi na biso ya chaîne na biso Congo Mokili, en tout cas santé eza bien. Et puis toujours toza déterminé, mpo oyebi na mokili bazolobake soki osali te, moto akosalelo aza te. Donc ti ozomona fiche, makambo tu eza déterminé. En tout cas merci na bamasa tu bazotya soutien, mpo miziki tu moto to abetaka, azalaka na basoutien, bato bandimelaka ye. Merci na Samba Moto Esamba, merci na Bel Nkailu, merci na Didier Foizo, merci na Dali Monka, patron leader wana. Bamasa nango bakataka mpenza bomosika neni leka longola. Merci na Flavien Panda, merci na Gelor Ingila, bamasa oyo bavandaka bafifi beya, bamama Fifi Beya, bamama Kapi Biata, bato bazalaka pene four et moulin oyo bazalaka mpenza yake mosika tia yango moni na bandi oyo na lindanda. Donc en tout cas merci mpe na bafrère oyo bazali intéressé bakoyemba. Masa yango AC Milan, natangi nano AC Milan mpo oyo aza chanteur oyo natangi nano. Bamisusu nabombi mpo oyebi kaka Paris ndenge ezalaka, ngona bo batelefone. En tout cas T10, naza mpenza déterminé na plan oyo, 3 minutes de dosage. Oza déterminé na single oyo 3 minutes de 3 minutes de dosage te. Normalement naosala 106 chansons. 106 chansons? 106 chansons oyo sikoyo ezopesa elengi kaka balobilobi awa. Donc naza mpenza déterminé mpo totala musique ya Congo. Papa Lutumba tia kufi, asala vocal te. Papa Lutumba asala ne vocal te, mais abetaka ya guitare nde nabeti mo bakenci oyo. Donc naza mpenza déterminé na bord oyo. En tout cas baartiste tout bandimi bacompagnie nga, en tout cas bamerci na bafrère oyo mpe bazotya poids. En tout cas bamerci ebele na nazomona souci ya baartiste neti lelo navandaki, ndeko nanga Dustin abengi ngai. Bamerci Dustin, bamerci Denzu Mbonda Fanel, nabosani yo toyebi tobulaka kutu. Donc en tout cas merci na bachanteur oyo bandimi, mpo nga aza mosikasika. Naboyi nanga lelo nabenga chanteur oyo asala kombo aya oyebisanga makambo ebele. Yabetaka na Olympe, abeta makambo ebele. Nga moko nakobeta guitare, nakoyembisa ata yo boye tokei. Donc kombo déjà ezali. Yo moko oyemba? Oh, ebo mpona yemba ya problème. Ya kutu problème te, papa. Ve Lutumba asala vocal te, mais ngai nakobwaka mpe, mais eza mpe il faut nabenga nde baexpert baya. Masi na nga Micho Chamberto na kozala, frère na nga Mazembe akozala. Donc eza mpenza déterminé na masi na nga AC Milan, mwana mombele, masi oyo tobanda bandule na bango ba AC Milan. Donc nde mpenza naza boye, naza déterminé. En tout cas, merci trop na bato bazoyede nga mwana eloko ndenge ezalaka, surtout bato bapesanga ba 1 euro, ba bravo na bino. Donc dans quelques mois totindika mpenza na ndenge ya liboma. Kobanga noko te. Idée ya 3 minutes ya dosage, idée eza titre ya album oyo ya 100 100 et quelques chansons, non? Titre yango, donc titre yango? 3 minutes de dosage eza conception idée moko, eza conception idée moko. Donc 3 minutes de dosage, cela veut dire ezaka single, c'est ça? 3 minutes de Donc, 100 et quelques wana eza à part? 100 et quelques titres eza mpenza album. 3 minutes de dosage eza eloko, donc yango nkombo nango pese elengi. Donc dosage eza neti na kobeta boye boye sans solo. Donc barythme boye toyoka yango kaka epo ave na biso balokasa ya mbongo. Donc 3 minutes de dosage eza mpena pese elengi, eza déterminé. En tout cas, merci trop na baconseiller bajohnny, bajohnny na drum tout bakozala. Donc en tout cas, merci ebele, mais jeza bien. Jeza bien. Nga moko déjà nde naza boye, kombo kobanga. 100 et quelques chansons. 5 6 titres. 5 6 titres. 5 6 titres, papa, kobanga te. Papa, yo toyebeli na mambo ya nzembo te, toyebeli na guitare. 5 6 wana na bien. Osombi ou bien yo mo moto osali? Na bien. 100 et quelque osala na ata moko to be mibale te oyo tanso bayoka, mais 100 et quelque. Tedis ka nde tosola boye, yango nzembo te. Ebo olingi nzembo eza nini? Nde naosola no kaka boye, yango nzembo. Nayebi te so olingi nzembo eza nini. Nde kaka tosola boye directement, nzembo esalami. Kobanga te, papa, 5 6 titre ezoya, ekwesa mpe mapata te, mapata ekwela nango te. Moto mpe abanda misika ya Kongo akwesa mapata aza te. Donc ozala moto ya mibale po tableau ya moto asalaka 5 quelque wana lelo eza. Papa, ngai azobeta 5 6 titre. So okoti na liboma ya bata reggae, omona CD moko ya na 58 chanson. Ebo pourquoi pas ya mosika? Comprendre? Donc kobanga te. Soutien eza makasi. Soutien kutu te, nga moko. Studio. Papa oyo. Fond, il faut bimisa, il faut supporter ba musicien. Papa, kote kutu fond, kobanga ata moke te. Oyo ozosola nde mbiaka ya kala. Donc nde naza boye, bato lokola bachris Mulenda, donc niveau mpenza bato bazosola, nga moko toyelekelanga. En tout cas, merci trop na bana mai oyo to bazobenganga bacoup de fil, bapati Muteba, bajibril, Jibril, bajibril na kati ya mente, bakevin Pululu. Donc bato mpe bazobenga ngai. Donc 3 minutes de dosage pc elenge ezoya, et puis toya na bango na 106 titres. Et puis ah, moyeku naloba mpe troya te, papa. Nzembo moko eza ya surprise ya bamama wana, koloba yango to tomoni bato mosusu aza na ndako na bango, avandi boye, yo explique likambo ya kangi yango. Tozwa sorte nini ya musique kuna na kati na 106 wana? Basorte ya musique déjà ndenge eza wana, en tout cas na obeta surtout folklore ya Congo. Omoni eloko nabeta na début émission wana déjà, yango ezanga te, folklore congolaise na bamutu ya chez ezala na badosage yango moko mpe boye neti boye ezala. Donc tedi ezali na kokamwa te. Donc likambo sa titre yango ezobangisa bato ndeni. Okobeta mpe rumba, obeta mpe chacho, obeta mpe seben, tout? Rumba kutu, seben kutu, makambo na ngai eti rumba kutu ya nango problème te. Donc nde nayebi so boye, cinq titre, nacomprendre te. So nayebi si bajournaliste baokamwa, cinq titre. Eza ebele. Te, eza ebele te, papa. Vana na album ya reggae na 58 chansons. Donc nde naza boye, naa bien encadré. Bave nanga modogo barambwa, bache Guevara mente nga moko mikolo mpe lelo mwa Che Guevara mente ezobima. Napesi mo eloko, nayoki deya témoin voix nanga. Nde naza boye, nasi nayebi témoin voix nanga, nayoki deya témoin voix nanga. Bato baolanda na Facebook nanga direct direct, bayoki mo eloko mo nabwaki wana. Nga mo nazwi déjà témoin nanga. Donc jeza bien. Omoni te, kotanga ngo bato te, tika no. Artiste ni boyemba? Te, kotanga nalingi kutu kotanga te, papa. Ezala otangi bato babanda obenga bato, bato baza bango baoyemba, bato baza bango baoyemba, jeza yango bien. Mais pourquoi bato baolanda biso baza na posa oyeba quand même basurprise nini eza na kati kuna, bato nini baoyemba kuna? C'est important, c'est important oyeba ke ça esi titre wana, banani baoyemba na kati. Nalobi. Parce que baza na bafanatique na bango. Nalobi nde omoni nga boye, omoni e motu to aoyemba. En tout cas, merci na Patrick Yokan direct à Londres, et puis merci na grande sœur nanga Prudence Mujinga, moi ça ma fille, et puis merci na grand frère nanga Rombo Wawa. Bato tout baoyemba, tosignale bango na bafiche. Kobanga no te, neti adeya na boyi nanga otya komba motu eza deya mosikasika ye moko. Mais merci na bafrère oyo bakompagnie nga, Didier Dallas. Et puis Dustin na Mbonda, et puis Dustin na Drum, et puis Denzu Mbonda. Naobenga bango section 4, section 4 intégrée. Section 4 intégrée. T10 kobanga nosala ti titre wana te. Na single oyo banani basoutenir? Mpo namoni awa, so tootanga awa, nazomona bambuta lombi ti kasa. Kaza di Abrama, Kaza di Abrama, Jimi Bofosa. Champs-Élysées, Château Rouge. Élysée Ipaka, Élysée Mpaka, Diego Musique afula tala te, bambote ebele. Restaurant Drakata. Kasi nde ozomonaka makambo yango, kasi yango wana. Antenne A. Yango wana, papa. RTNC, B1 Africa, ese bango nyonso to wana, j'espère bango batie fond mpona. Fond kutu kobanga te. Nga moko déjà tura mbombo alobaka mosika deko adeko te, papa. Ovandi na deko, ozokama bafond. Adeko. Ovanda deko, cuka mbomba alobaka salila cuka mbomba. Imbattable. Maître Poite Alas, nayeba te soza na position naoma peut-être mo Poite Alas. Maître Poite Alas ya musique. Ouais, te. Opesi una mbote una maître Poite Alas. Te diza matumbo etako mbo bambi cuka mbomba, maître Poite Alas. Te wana maestro asololaka bien, bamomi balela ye, donc asololaka mpenza solo azosolola. Tika olobaka momi balela ye, aza mama de 5 na pale, topesa ye mbote. Tikopanzana batv, bamomi balela. Te, motu mpe abeta wana mboko azalaka te, donc ya cuwa mboma place ale. Est ce tokosola mpe actualité oyo eza lelo na musique? Bino oza bambiaka na musique oyo lelo. Est ce tokosola koyoka lelo Ferre Gola aza libanda, sentiment nini oyokaki? Ferre Gola, en tout cas bravo, nkolo asungi ndenge abimi. Ferre Gola aza mwana palette. Et puis nga leso nabeta na maison mais grâce à Ferre Gola, donc côté naza ifuna sepela. Et puis le seul artiste basala orchestre na Ferre Gola na Kini, c'est moi. Tosala nde le marquis na Kini, bien sûr marchaka ata kendaka quartier la te, mais ndenge aza na palais, ayebike mosika aza mpenza palais. Jamais nakoloba n'importe quoi. Omoni lelo mokili ezali, bato mosusu bakoentoure baa bato na yo te. Bato baFerre eza neti babiso bamosika boye, tokemba nde na bibi playa, tokemba fort, tokemba nde na bibi playa, tokemba na beau marché ya palais na ye. Mais nasepelaka lelo Nzambe apesa ye mwa avancement ndenge ekei. Nkolo akumisama, mpo mokili eza ya Nkolo, lobi eza na Nzambe. Ndenge abimi boye, nasepeli ya trop. En tout cas, ndeko na ngai, oyebi kaka oyo elekaki, ezali ekenge kokoya esu na nzela wana te. Conseil kaka napesa yango wana. Nasalue mpe bagaulois nyonso, mpo bagaulois bazalaka bato na biso. Nasalue tous les Gaulois côté bazali. Et puis moto na nga Mobola, Mobola Teti na kati ya Londres. Est ce que c'est vrai, lelo bato balobaka ke yo na Ferre Gola elekaka te, c'est vrai? Oh, eleka te, toyelani, ngai yembaka te. Parce que tomoni yango na dynastie, tomoni na dynastie, yo mpo ozalaka na maison mère, abeta mpe na yo, mais asala appel na yo te. Te, eza nango ka important te, eza ka important te. Dynastie abeta mpe nanga, asala appel te. Ebo siko nde nazala na Sam Chintu na Modoko, nabeta mpe na académie ti. Donc mokili eza yango bongo, eza bongo, eza ezelo ebongo kobeta na dynastie nde eza olongi lola to okufa te. Eyaka dynastie te, oyoka mpe obeti na dynastie, bobimi na libanda kare nia ti yo. Donc wana yango dire te. Mais c'est question parce que tomoni ke bato so bando okotisa bato koma kozwa azwi ndeko na biso ya bassiste Michel Baz, mais yo bazwi yo te, accompagnateur oyo mpena bayebi oke ozala na kati ya Wenge. Ntango Ferre azobeta, yo mpo ozalaki wana. Te, eza mpe batante, eza mpe batan, papa. Tokondimaka makambo mosusu na kondima te, eza mpe batan na kosolola mpe aza ndeko na ngai. Ngai nasepela na projet ngo eke liboso. Soki azwi nga te, mais côté mosusu mpe tokozala bon, akozwanga mpe na ndenge nini? Nga aza nga artiste indépendant et puis champion deco, papa. Akozwanga na ndenge aza frère na nga. So tokutani un jour, tokoseka na biso. Soki azwi nga te, mais album asam mpe nabeteli ozobima, ebima soki Wenge. Kasi yango nayebisi yo te, mais nazala mpe na Vinsonet, tovandaka kutu na Vinsonet, toomela biso bacafé kota bala Concorde, toomela après nini mosika ndenge nini, eloko wana eza ndenge nini boye boye. Donc la vie eza bongo, eza bien ndenge asangisa bana mai, c'est bien, c'est bien. Tolobaki soki lelo azwa te, eza nango parce que te ntango mosusu boyokanaka te, mais eza ke non, peut-être ntango mosusu place wana esengi na yo te, ntango akóma na posa na yo, akobenga, c'est ça? Papa, toyokanaka te, nga komoyembi te, ngai yemba te, ngai abeta ya guitare. Donc nasepeli ndenge asali yango, mais nakosenga nde na Ferre, soki azoyoka azwa Polistar mpo ya poli aza na Kini kuna, azwa mpenza poli, abakisa ye na eloko wana, poli azwa mo mbongo, esali mpe bien. Etanke motu na biso tokembakemba mpe na makambo yango, abenga ya poli, ya poli ndenge nini, tya mwa nzembo moko na dynastie, esala bien mpo bato mpena mpe bakozala baya poli wana. Bajaponais mpe baza. Bajaponais bazali. Nga kutu, papa, nde omoni nga boye, soda mpiko, kobanga te, ancien dans l'ancien. Ase Dallas mwana yolo mpenza ya ntongo. Donc naa na population ya liboma nga moko. Te, nga amona yango. Kolanda Wana te, naa mpenza ancien Dallasien, vrai mbila. Donc naa mpenza bien entouré, bamasanga badali monka, bapatron bazali, basamba mutu esamba, babel nkailu, badidier foiso. Donc tozalaka mpenza béton armé, bagelo ingila. Donc obanga noko makambo wana te. Et puis nabosa te motu nanga Pito, Pito Mavungu, Dadi Mavungu, tout ça. Est-ce que La vie continue. Est-ce que c'est vrai, c'est vrai, lelo oyo nde totalaki ndeko Papa Rolls, napesi bango te place ayaliki ndenge alobaki no kotala dossier ya Ferre, andimi te Ferre azali na prison, po apesi bapreuve, abiki auti kovérifier, journaliste d'investigation quoi, auti kovérifier, asengi na Ferre apesa numéro de clou. Cela veut dire numéro wana ezalaka soki bapesi yango, ndenge apresentaki numéro ya papa oyo, soki numéro wana apesi yango, akovérifier, avérifier, amoni ke Ferre azali na prison te. Est ce que bino boye quand même poto toloba yango liboso ya biso oyo boye mambo ebele? Est ce que c'est vrai, numéro oyo Papa Rolls azopesa wana ezalaka numéro moko babengi numéro de clou? Cela veut dire numéro wana, soki bapesa yango, moto nyonso auta ya prison, soki ovérifier, ocomprendre ke moto azali na prison. Alobi Papa Rolls? Papa Rolls. Bon, Papa Rolls aza motu nanga, azwanga bien, napesi bango. Papa Rolls, omoni na Instagram affaire, tala na se kote bamessage, bakoma numéro de clou wana, akopia kaka wana, beta oyeba. Na Instagram na ye? Na Instagram affaire, batia numéro de clou na se wana. Bakomi de clou, ok. Papa Rolls so aza na besoin, ngo azango na se wana, eza yango. Papa Rolls, bayi bakomi numéro, batia yango na se wana na Instagram affaire Gola. Nga mpe so na sisi yango, meka kotala yango, zwa yango, meka ovérifier, parce que ye pene aza na posa ya koyeba. Kasi numéro eza wana te, boya moni yango te. Nde biso mokili mese mona numéro eza yango na se wana te. So otalika na Instagram na ere, atia image wana ndenge azotala bamisi nde baobose na coin, bakomi sikoyo numéro de clou. Seke Papa Rolls azali na réseau te. Aza réseau te te. Tozotala émission asalaki na Mige, aye na Mige, atala yango, alobi ke no, il faut bamona numéro wana. Donc abengaki, bavérifier kuna na Fleury, azalaki te. Donc azalaki te. Obike bino boye na mobulu mona poto. Mobulu koma tozosolola, eza tozosala, tozopesa information. Poto bajanseki ndudi ya bajean Marie Ndisa, bobebisi poto ya te 10. Ese poto kobeba mpena na bato oyo bazoya koréfléchir, ese poto yango mpe na kala. Donc makambo ozotuna ngai yango, tozoréfléchir numéro neti nga mosika boye, napesa numéro de clou affaire nango, nayebi biso eza na Instagram affaire. Non, nabi te ke opesa numéro affaire. Je dis que non, alobi ke bapesaka numéro. Nga na nga informé te par rapport banuméro wana. Nayaki parce que yo ozalaka déjà awa, tokuti bino awa. C'est vrai, bapesaka numéro wana? Yo mposo okóma no papa, biso mpe tokuta. Ntango oyebisi biso ke c'est vrai, balanda biso ke non, c'est vrai, ezalaka numéro otindi ata na insta ya Instagram, c'est déjà moins d'ailleurs ke information ebimi, opesi information oyo bato bayi na posa nango. Akomaki yango, eza wana. Donc kaka kote azotala wana se numéro eza wana, numéro ezala so na 10 chiffres, eza wana, eza wana. Papa Rolls, babi numéro eza na se wana, numéro eza na se, vérifier, omonaki Ferre Gola azali na prison. Tomoni eloko te ofe akolinga abakende kobombama pendant 2 mois mobimba, aza na dynastie na terrain. Tomoni importance nango te. Tomeka kondimaka mpe kaka mambo artiste balobi, tokendaka mpe na odela moko te kua. Bapolémique eleki nde mingi, bamusicien ya Congo, musicien ya Congo, bapolémique eleki tellement ebele. Est ce que lelo oyo tokoloba nini mpona komona carrière ya bandeko na biso oyo mingi bavanda na Kine, bamusicien bavanda mingi na Kine? Différence est ce ezozala entre bino na baoyo bazala na Kine? Différence, est ce okopesa différence moko ya baartiste ya kuna na oyo ya poto? Bon, te dis, omoni vision, motu na motu aza na vision, atelelaka ndule. Neti vision na ngai ekozala na vision ya motu peut-être wana même poto. Donc vision nga naza nango ezalaka mpe vision mosusu, vision mosusu mpe ya masa mosusu eza nango vision na ye. Le mosusu abeti miziki na ye, balambi bamikila, babaloni na batomate, bani na dame. Mais bandeko na biso ya Kini, nabetela bango bravo, parce que na condition ya moi, na condition ya nini, babandaka répétition 16 heures ti 22 heures. Côté wana, bravo, barépétaka trop ke biso. Biso mpo répéter au moins ale mosusu studio ya répétition, faut payer nini boye, faut payer moi une heure, 2 heures. Bon, mpo na nga Na kati oyo te, est ce que bato ya Kini ezalaka te par rapport peut-être te parce que ntango mosusu basalaka sans activité? Ouais, merci, merci. Moko tokomisa yango, donc baa mpe na activité kaka moko. Mpo nga na Kini, nga na Kini e naobeta ndule e nayebi sikoyo na bamouvement. Nga nayebaki kaka musicien faut pakola poudre ebele, ofazo olamuka kaka 17 heures, benda bote, ole mpe mbebo, tie mpe balabelo banini. Mais e toye awa, elakisi biso ke musicien kende nanu mbangu moko awa, intérim moko komisi. Et puis ozwi mwa papier na yo, oki osala mosala, puis na pokwa nde soit samedi oki mwa ndenge tokendaka babiloko na biso tobetaka na baparis oyo. Mais mpo na nga, bandeko ya Kini, kopesa bango foti te. Temps na bango plein yango wana, biso temps plein sikoyo eza mpo kokende mbango apo ozongi. Yango moni eza bongo, mais esungaka mpe biso parce que baartiste mpe baza awa. Neti nakopesa exemple ya chanteur neti ndeko na nga AC Milan, c'était grand chanteur. Nayebaki nayembisa ye na nzembo mo Fabregas apesanga. Fabregas tia acceptaka, atikaka kere wana. AC Milan ayemba seke masa abosaka bien. Donc eza kaka te Kini awa bato tu fo tobosekaka. Eloko eza kaka mpasi na ndenge vitesse ya makambo ekoma ya bakomba bamakambo ebele ebele, mais bon, un jour esimbaka. Un jour esimba kaka. Est ce que vision oyo ozalaka nango ntango ozalaka na Kini na te ndenge okóma na Poto eza différent? Te, eza ndeko nana komarché mo te. Omoni musique ya Kini, musique ya Kini, vision wana oyo tozali nango na Kini eza ya awa te. Musique ya Kini mpenza, donc omoi mpe musicien babenge mpenza wazola, donc adémarra mpenza voiture quand vroom, aketambola na babiro. Donc ata bokangi porte boye, fa kota. Mais a sikoyo toomona nakovanda na nga mpe boye, mosusu dali monka abengi le mosusu, samba mutu esamba abengi mosikle ndenge nini, ndenge ezalaka nde mosusu gelo engela abengi frere panda. Mais ya Kini soki ezalaka olali mpenza na pale, boyoka mpenza, donc odengoli mpenza na liduso, omona mpe bato batondi fort. Biso tu tovandi na grand prêtre alamungi te, grand prêtre neti biso ekota yolo na bato babimelaka fe nanga ni kuba mofiniko ya yolo ve moko. Bon, na salue ni kuba kota azali na Kini, ve wana aza kotika moto te, soki moto to aya kolongola bino. Donc omoni musique ya Kini eza na mentalité moko neti ya biso ya te. Donc kuna base baza trop na choc, bango babengaka yango choc, babengaka yango mbata, mpo baroi mbata bazali. Artiste mosusu na otanga bakombo te, mais nayebi musicien moko nakomoni roi de mbata. Donc ye so akangi yo na kechi te, disi te opesa eloko. Mais a sikoyo par rapport ezalaki, omona jeune mpe alamuki na ntongo, akima bulo mo boye, asisi 13 14 et puis aye na ye, asali mpe ndule na ye. Merci ya musiki, merci na nyonso balanda biso, merci na musika. Namoni Michel Mukokole, namoni mpe Edi Mukokole, merci na bino nyonso na kati ya Belgique. Merci mpe na Tracy Mukokole na kati ya Gand, merci na yo mpe ya musiki. Est ce que oexplique biso lelo pourquoi komona lelo bandeko na biso bachroniqueur oyo baza na niveau ya Kinshasa nabanga baleader te? Eza ni dia quoi? Te, ezali kaka nalobaki yango na émission moko boye ti soki omoni mwana moke azofinga vie ya mokolo aleki na age, seke ezaki ndoki. Donc topesaka foti te. Donc soki lelo chroniqueur ya mwana moke azofinga leader, eza mabe te, mais yebaka papa, contre boule mpe ezalaka na 12 ezali. Mpo omona chroniqueur mosusu mpenza, toloba trop te, mais toyebi deya badossier na bango ndenge ezali. Okomona mpe contre boule mpo bachroniqueur mosusu nde ozomona baofinga mikolo, baotambola mpe bien te. Omona mpenza moto aotambola, otala nsima nsima. Donc ngai namona yango azaki impolitesse. Eza bon, ngai abenga yango eza pasi, eza pasi te. Disi yo ozosala boulot na kotya, namoni wana bapareil ya sika, baclimatiseur, banini, mais par rapport ya misu na Kini wana, ndenge aza na kutu ordinateur aza yango epelaka na bakoni, nofo alekisa yango na koni. Nakonde, nakonde. Papa, donc est-ce que et puis nandimi te ke ndenge tozosala nde mission, mais cahier de charge eza cahier de programme, tout ça. Si, si. Ah papa, ondima na soni te, yo oza na papier mwa moke wana o mabanga ti. Mais mais cahier de charge eza te. Mabanga eza te. Donc ata moko te ngai. Eloko na kosengaka bafrère na balukaka cahier de charge pour respect fe kota. Mais omoni makambo wana, oyoka sango nango un jour, oyoka basango mabe ya makambo. Manquement na chroniqueur. Oyoka basango nango ya mabe, oyoka basango nango mabe. Est ce que ekozala eza laisser aller ya bamusicien bango mo te? Na sens nini? Nafungoli question mwa bien. Est ce que eza laisser aller ya bamusicien te? Mpo na nini? Un chroniqueur azali koto, afingi, afingi koto, lobi alongwe koto, aye koto, afingi koto, bozoyamba bango sans problème. Afingaki koto, ntango akati koto, oyambi ye, oprésente ye mpe pa bato. Eza laisser aller ya bino moko te, baleader? Bon, quelque part poko na réseau eza laisser aller po parce que ebi mwana wana aza mwana moke, afingaka tata mokolo, alongwe mpa na waki eso epa tata ngo mofinga. Bon, totalaka génération nde ezotambola, mais eza nde mpasi trop. Et puis genre impolitesse wana, mpo te dis nga nde ovandi nanga boye, namona succès ve nanga zobena zobena x oyo namona na vi aza kotambola na bagamba nini, omoi mpe vi azoleka na yolo, bato tuta koganga zobena x oyo boketala. Yo koyeba ete wana yo botama ye te. Aza na musicien. Zobena X oyo papa wana oyo botami azali na succès makasi, mpo omoni lelo oyo bajeune frère nanga basuccès mosusu nga abenga yango succès machacha. Succès machacha, donc omonaka moto akwanza kwanza kwanza kwanza, ye moko so batiango mai, succès yango evide nango. Mais par rapport na kini mpenza, tozalaka na bazobena X or bavenaka moko bayemba tya molende yo kozwa succès mabe na kini, mais vidaka mpe yango. Moni na bachroniqueur na baartiste ya mike mike, bajeune frère, bozalaka mwa botosi na maloba. Maloba nde moto eyeboma bana oyo, comprendre. Mais eza mpe pareil mpe na baporte parole, na baporte parole lelo oyo bazotravaille bino. Lelo afingi koto, oyo azongi koto. Tokopesa exemple neti ya ndeko na biso ya mwasi Kisi Nzora. Azalaki koto epa epa Héritier. Lelo akumisi Héritier, elobi akaiti koto. Aza nani? Akomi kotake ntina papa bango, aleki papa na bino. Aza nani? Aza nani? Porte parole. Ngai makambo te, papa. Bana direction bota makambo ya Kisi Nzora. Mais sikoyo nga wana fo tia bango na bawewa ti ya collègue ya Sankara. Makambo ndenge kutu Sankara moto aza mieux placé. Na laisser aller na bino, bopesa yango musicien, parce que un porte-parole, porte-parole aza quand même total. Baporte-parole ebele, basérie mpenza Wenge ebandaka, tomona barojani, bamerando, omona bato mosusu wana base comporter. Yoza ndeko na ngai, Tedis, yoza ndeko na nga. Omona 2022, musique congolaise ezosubir bapasi ya fort. Donc mokate ezali na moi, eza makasi. Donc moto atoki, aza na kanda makasi. Donc tokoteya motu te. Motu mosusu omona ofinga motu na TV, so otali kaka tricot alati, obangi obime tricot. So babwaki yango na kati ya mai oyo, banyama bambisi bakufi. Donc eza kaka mpasi. Donc eza ngai abenga yango 2022 ana moka te. Mais makambo wana mpe soki ozoya, tokamwaka te. Ngai nayebi bafrère mosusu mpena ye mo babengaki président, baza na 4 portable. Sikoyo na 4 portable abeta 18 compte ya Facebook ya mabe. Donc eza biloko ezosalama ya kofinga na kocommenter bapage mosusu mpe. Donc nde eza 2000 année moko ya somo. Donc motu mpasi. Bino bozala na baleader, bovanda na baleader. Leader mpenza azwi, aza na porte parole na bachroniqueur nde bakoma kosomba wana. Auti osala émission, adéconner. Leader amoni ye mpe liboso na ye boye ke moto auti odéconner, avandi mpe kimia, balobala bango eloko te. Ah, Tedis, oyo eza oyo ndenge ozo réfléchir, ndenge bango bao réfléchir te. Donc omoni makambo ngana oyo tokogérer yango te, ya makambo ya makambo mo spirituel. Spirituel. Makambo spirituel, papa. Ekomi makambo ya losambo, eyebi kaka Envie Mayonnaise, grand chanteur. Envie Mayonnaise, grand chanteur. Ye mpe tolekisi kaka kala te. Tobeta no molo mwa 20. Biso bien quoi, abeta molo ba 20, esala biso bien. Akoyede akokota, akoyede akokota etanga, napesa yango basalutation. Temenga mpe funa bwaka bwaka système. Te, obwaka obwaka, toza nano tosisi te, toza nano ata ebwakaka. Abeyi bino na 70 boulevard Anatole France. Le temps toyambaka ni Mayonnaise, artiste oyo ayembaka kitoko, ayembaka kitoko. Azomwa temps, amekaki mwa kobonga, mais de retour kaka okotani déjà ya mosika, azogratte ye mpe azobwaka kotanga pena pena mosika yango. Awa bon, ndenge esimbaki. Merci na bino nyonso. Tu nayebi ke boza ebele ya kolanda biso. Donc tocontinue émission na biso, toyoka osa oyo. Komituna soki ya solo lingakanga, natuni bolingo yango ezali yanga moko. Natali likolo na si ya solo, namoni faute ezali yanga. Akokosa jamais komona ebala zomi, akokoka te kokosa conscience na ye. Mabe osalanga ezali mpe niongo, okofuta avec intérêt. Epa nakendeki banyokolinga mokoti, libisanga, nazali enfant prodige. Mwana moke soki akolelaka libele, bakosaka ye na biscuit to na bomba. Asinga mokolo na kolela bolingo, tokosanga na nini nzela. Ekombasi nasalaki nandimi ngai naliti ye koboya pasi okomisanga babepa. Wakinga milelo sabotenga mpona nini te eh, mama lelo omoni nga etiketa pamba po tofandi bambula na libala kobosana ti maloba tolakanaka epai ya nconga pula tokoboyanga te tokoyanga kala salisea bala na biso moto moko akota te tokela ya koyoka oyota na motema atokoyanga kala nasalisea na wenge ndele na wenge ndele atokoyanga kala nasalisea bala na biso moto moko akota te lobela ya koyoka na boyoka na motema. Maburu maburu mimprege mpweya buru mekwe musala mambigola Sandra Muteba Angeli Muteba Yemema Yemega Kiboy Ya mon cycle Yemega Kiboy. Merci à vous. Merci, merci, merci. Merci Andy Mayonnaise. Victoire Wenge. Merci Toya. En tout Toya cas- mbaye na émission mobimba. En tout cas, un peu de commentaires. Hein. Un peu de commentaires. Omoni envie, envie d'un garçon moko, c'est un bon chanteur. Ok. Envie d'un mutakala, envie ayembi badakumu ba ayebi pe ndenge aza boye azali pe na maison mère. Ok. Donc na témoigné azali pe na maison mère. Et puis aza artiste ya liboso tosalaki le marquis na Kin. Oyo afere ye azalaki. En tout cas, merci mon frère. Ba courage ebele, ba mbote ebele mais tikaka nde espoir kanda. Merci, bah, pardon. Eh. Et tout le monde, que si quelque part j'ai fait quelque chose que vous avez fait aimer, devant les caméras, je m'en excuse. Et puis, merci papa Ferrigola. Bravo. Parce que tu on est du cœur avec Grâce à Ferre mpe ezalaka na mikili, donc il faut toujours kolobaka bien mpo na ye mpo nzela no mpe na Bien sûr, liboso. c'est nous, papa. Il y a mon qui qui était bon bien pour la Ferrigola. Ouais, te nayebi nayebi. Papa, papa Caprice, Nayebi. on est de cœur avec toi, Yusa Wenge. Envie mayo. Et Bigard. Je vous aime. Merci. Merci Envie Mayo. Tokozwa na émission mobimba. Gaëtan Sandouk. Gaëtan Sandouk. Ça itaza pas ça Gaëtan Sandouk. Tozwa na Merci. Toza na émission mobimba, toza en direct. Merci na bino nyonso. Bolandaki biso toza ebele tokomi na biso presque na suka ya musique. Ya musique nayebi te soki okoloba nini mpona moloba suka na Bon, émission. Tedis, omoni ke 3 minutes de dosage GG ya nango bien. Omoni te Kitoko, toza ndeko nango Envie Mayonnaise. Envie Ayebi Mayonnaise. deuxième voix bien donc nazosenga kaka na bafanatique nyonso oyo balingaka bonne musique, la bonne musique, batya mpe litoi mosikasika ye po papa Lutumba aza grand pote asala vocal te. Papa Lutumba asala vocal te, papa tobanga makambo oyo te. Donc 3 minutes de dosage mpe selengi ezoya bientôt. En tout cas na remercie yo T10, na remercie. Nabosani te na question moko etanso elekanga esa bien te. Okoloba nini mpona stade ya Fally Ipupa oyo ndeko nazobongisa kobeta mois pour dans 2 mois ici? Te, nga mpenza makambo ya bato nalobaka te. Yo oza ndeko na nga, limbisanga Oza kota. artiste congolais. Te, makambo ya bato mpenza. Te, aza Donc, artiste quand te même. tunaka nini? Fally aza artiste. Tozwa discussion Ya te. bato nini? Makambo ya bato mpenza nakoloba te, limbisanga mpenza. Yo ya ndeko na nga, yo oza ndeko na nga, makambo ya bato mpe nasengi bolimbisi. Mais journaliste n'a pas d'amis awa. Te, te, ndeko ya te. te, te, Natuni makambo ya Fally akobeta dans 2 mois awa, okoloba Mon nini frère, mpona Fally? Mon frère, makambo ya bato mpe nakoloba te. Donc naza mieux placé te. Nga azala nanga na Paris, pale nanga ezala na Sainte A, donc nayebi ku makambo ya stade te. Nayebi nanga nakenda mpe ku bamakambo wana te. Eh, Wenge 12. Nayebi te. En tout cas, merci ebele na Dali Moka, patron leader. Merci ebele na Day Miller. En tout cas, bato tu bapesi nga confiance, Samba Moute Samba, Didier Foizo, et puis merci na Dadi Mavungu na conseil, Tino Labo, Seleboula Blaise et puis Mao Mosengo, Tino Labo. En tout cas, ba bozela kaka pese elengi 3 minutes de 3 dosage. Minutes de dosage. Merci Patrick Yoka, papa Lutumba asala vocal te, donc tobanga te. Merci na Gelor Ingila, Tino Labo et puis Pati Muteba, Flavien Panda, moto nanga Mbula J3 en direct de Lille et puis Mite. Et puis Dadi Mavungu, Diezola London City, Jean-Marie Ndissa le parrain, Jean-Marie Ndissa le parrain des fois et puis nabosani te la grande dame Lorraine Eyale, et puis mère de mère, mère à palais, Kapi Biata. Kapi Biata, salutations mère. Fifi Beya, et puis nabosani te nabosani te Alfred Kabeya, Pichu Djembo, Pichu Djembo na kati Angola, bato Angola balanda ko fort te 10. Pichu Djembo na kati Angola, et puis nabosani te Patrick Massidi, to yaka salon na port de Paris po tobongisaka bachele. Boulevard Anatole France. Boulevard Anatole France, et puis nabosani te mutu nanga na caméra Rolls. Rolls, Rolls ye moko donc Rolls nani opesaka Rolls papa. Rolls Baissé. Nabosani te Rolls Baissé, garçon mo malamu alakisi nga ba image moko ya makambo wana, nasepeli na Rolls makasi. Et puis bato tu balingaka biso, botya matoi, l'imbattable Tshoura Mboma. L'imbattable Tshoura Mboma. Donc koto ozali maître Poitalas, kombo ya sika. L'imbattable Tshoura Mboma, maître Poitalas, et puis le producteur Ambilan, bienvenu Makanga, Ambilan Ambilan, et puis Dino Image, et puis bandeko tout, donc nabosani bino te, et puis nabosani te papa Georges, napesi yo bambote ebele de la part sikasika, vie nanga Kenny Kindudi, vie nanga Pierrot Leblanc, et puis ye moko Mokila Ngando, nabosani te, donc bambote ebele de la part de Mosika Sika, donc merci, merci Mosika Sika, merci na bino nyonso bandaki biso balobi bientôt là 3 minutes de dosage. Ouais, merci papa. 3 minutes, donc bopesa litoyi. Mais toi on a 5 6 titres, il faut 5 6 titres, 5 6 titres kala te ezobima. Merci na stima caméra Rolls, merci na yebi ke mosala kitoko esalami. Merci na nyonso olandaki biso. Et puis Tedis, en tout cas nabosanaki, toza na mama na dei ya makasi, paix à son âme, Pati Moleso, le grand maestro, Pati Moleso, grand guitariste, atiki biso. Donc programme ezozala lobi lobi awa te, problème tema. Vas-y, vas-y, vas-y. Programme ezozala lobi lobi. En tout cas Pati Moleso azotika biso, programme ezala lobi lobi. En tout cas bames condoléances na toute la famille ya Pati Moleso. Tozala wana, en tout cas bamasa to baza na encadrement, tozomona nde ezokende, biso tu tozala wana. Et puis nabosani te bon anniversaire ya carré ya 51 ya vie nanga Popo Lipo, biso tout samedi tozala wana. En tout cas merci T10. Merci ya musique, merci na nyonso olandaki biso, merci na nsima caméra Rolls, merci mpe na Patrick Masidi, merci na Anel Fawcett, merci mpe na Doyue, merci na bino nyonso mpo opesa biso confiance mpe opesaka biso litoyi. Boye ebele na 70 boulevard Anatole France wana na Saint Denis, boza wana, boza mobimba sana bastar. Soko oyo wana mwa photo, mwa snap esalaka bien. Merci bato bazouta ti misika ti bamele bozoyaka mpona salon. Merci na bino nyonso, tu ozotravaille ensemble na bino babi fo oza entrepreneuriat, entrepreneuriat ezosalama, entrepreneuriat ezosalama, misala ezosalama. Merci na bino nyonso. Bokotisa, bobosana te, toya mpe na posa bacoiffeur, toya na posa bacoiffeur po aza na posa okotisa demande na ye, asala biso si nabenga biso, toya na posa bacoiffeur. Merci na bino nyonso bolandaki biso. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.